Pourquoi koloba nyonso mpona nini koloba boye makambo ya lokuta maintenant le turc sort des vidéos est ce que azaki eza na hôpital? Na bolingo gangi azalaka te, hein? Apese bosolola, bozwa mbongo oyo ekoki. Mama Grâce, bosalaki le mpo Mama Grâce akutaki yo naoke baaudio sans mbongo, sans quoi, eloko te. Nyonso ozwi na moko ya Mama Blanche, parce que acontribue mpe na œuvre oyo. Oyo lelo okomi lo Marcelo, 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 Marcelo. Kamata ata 1 million de dollars, ata 2 millions de dollars, vous êtes millionnaire. Pesa famille wana, bimisa biloko nyonso ya Mama Blanche. Nayoki ayaki na saki moko ya 25 000 dollars, bopesa yango te. Azalaki na bijou. Nayoki su Mama Blanche, nalobi na yo, namoni te, eh, papa. Oyoki nde tozoyoka. Nazobanga kosambisa na prison, nazobanga. Pardon, olimbisa ngai, nalobi yango, nalobi yango clair. Eh, nayoki koyoka, namoni yango te. Nakoloba likambo oyo ngai namoni yango Oyo te. oyebi. Eh, ata so magistrat abenga bi papa, limbisa ngai, nayokaki koyoka, namoni te. Alors bango bakoétudier, bango bayebi yango, hein? Et Mama Blanche, na compte ezalaki na 1 million de dollars. Si cela vous a offensé, je vous présente mes excuses les plus sincères. Quand moto amikitisi, alobi bopardonner ngai, hein? Alors ya mibale, alobi ete Mais sachez ceci, le Seigneur s'est servi d'Esther pour que mes enfants, après avoir perdu leur mère, ne perdent pas leur père, pour que la compassion ait toujours un pasteur debout. Hein? Alors ya mibale, alobi ete bana wana, mama na bango akufi, boluka mpe te ngai nakufa mpo batika orphelin. Qu'est ce qu'on pourrait faire maintenant? Ngai nalimbisi Marcelo, hein? Et je demande pasteur Marcelo, omoni bajoueur tatu wana bazosauver pasteur Marcelo te. Banani? Bajoueur tatu. Ah, Hein? ok. Babenge alias Lumbumba, hein? Hein? Oyo yo omona baboulevard ya boye, pasteur boulevard mpenza boye ya Lumbumba, joueur tatu akosauver pasteur Marcelo ndenge nini? Tambola na baconseil ya malamu, tambola na bato malamu, leketu okende liboso. A Abracadabra. Dis avec moi abracadabra. Ntango aloba nini? Bracadabra ezali baévocation ya Satan. Ntango ozwaki na école primaire, soki magicien azo évoquer, abimisa bombo to abimisa eloko to nyoka, alobaka bracadabra, bra bracadabra bra. Joel tatu alobaki yango, eyaki yango. Ah oui. Kote mosusu, Marcelo reconnaît, hein? Azo koreconnaître bango bolingo. Bana wana bazalaki na mama na bango, bakopesa Ester te, bakopesa Ester yango te, sauf mwa mwana oyo ya moke oyo atiki ye, oyo ya kobokola ye, mpo so abokoli bango. Ya mibale, Marcelo alobi ils ont perdu leur maman, boluka mpe ngai te nakende, batika baorphelin. Mais c'est mawa, hein? Parce que ku ezali ye Marcelo azozwa, babenga yango na bamongo, babenga yango bimponda, bibotu, babenga yango bibotu, bimponda, azozwa yango papa. Oyo mokili mobimba, on parle de Marcelo, ekomi nano Afrique. Di makambo apasa Marcelo etiki ya biso bacongolais, ezali lisusu baivoirien, bamalien, toboyi yango. Je l'aime profondément. Elle n'est pas venue pour effacer la mémoire de Maman Blanche, mais pour continuer l'œuvre, comme Élisée après Élie, avec humilité et soumission à Dieu. Ye azali kocontinuer, ye azali Jésus na baapôtre te. Ezali Jésus na baapôtre te. Ntango Yesu akei, baapôtre se continuité, biso mpe tolandi yango. Eza boye te, ezali kaka azolukaka moyen ya kokitisa bato mitema, parce que ayebi ke bato balobaki, balobaki mingi. Pour moi, je n'ai pas condamné mon frère. Mabe ya bamarcelo, ce sont des orgueilleux. Bana écrit na Quoi, bango baza nini? Les orgueilleux. Galates 6 verset 3: si quelqu'un pense être quelqu'un, il s'abuse de lui-même. Jean 14 verset 15: si vous m'aimez. Ya alobi, ça c'est l'Ancien Testament. Motu moko, verset moko ezali te, j'ai mis raison de tout awati, eza te. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. C'est verbe aimer. Ezali soki bolingi ngai, ezosenga bato balinga ye. Tala, tala batrombondo. Soki ya développaki yango bongo, pourquoi? Mais je ne sais pas, trombondo na eloko bamelaka oyo shisha. Shisha, so batie, omoni shisha, bazwi shisha, basangisi na trombondo na oyo abenga bombe, epesi yo danger, lumbumba na mutu. Alors soso bascandale, ce sont les gens qui amènent le scandale dans l'église ya Nzambe. Aprovoquaka te na baparole, na bamateya ne? Eloko moko te, asoka bascandale, bascandale. Tokei papa. Jean porte wana na nkombo na Nzambe, soki namoni bo nakobeta ye, soki namoni bo nakobeta ye, soki Soki namoni ye, nakobeta ye na kombo na Yesu. Mama na ngai, oyebi bible oyo, nakopanza na ngai na nzoto, nakobeta ye. Nabi, mais nalobi, musulman tozwa moto akata kito mpo na kombo ya Allah. Eh. Po akoma Mahomet papa. Hmm. Yesu asali bino na kombo ya lokuta oyo botisi bino bana, apesi ba mituka, apesi ba avion. Boko minimiser ndenge wana. Nakobeta tatu. Eh, est-ce que un pasteur akolata lokola pape? Pape. Mpo tomonaki eh, Jean Bosco alataki alataka lokola pape na. Mais na nalobi na bino papa noir akoyimba na Congo wapi? Naza lobi yango te. Kala baza na ba archevêque, ba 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 archevêque métropolitain, baza na bishop et tout cela. Hein? Omoni hein? Mboka oyo pardon. Là, asala nini? Nani? Fala azwa azela to azela te. Ah. Oyi eh, pasteur Marcelo. Hein? Ah. Bana na botama na Kisasa na bon nga botama na Mbandaka na ya ah. to ba 30 ans 40 ans. Hmm. Mais elango eleki. A supporter elanga te. Donc kotia maboko na se ya pantalon papa pardon célibataire maboko kotiaka miko tu bozolenga akoki na ye te papa kote bozo ba comprendre nga moi je le comprends facile hein akoki na ye te. Hmm? Surtout tokoki bazosenga acte de décès. Et puis RDC bazo senga wana. Ekomami ya monoko nini? Ya ba Turki. Sikoyo bokoyeba wana kati nini? Na bino ngo baza kozoluka. Tout wana bazoluka kaka mindondo. Tout ça bazoluka mindondo. Ah Mais ngai nako conseiller famille mibale boye. Ah oui. En plus, que... ayebi Bible, tu expliquer biso comment ayebi Bible te. Nani? Joël Tatu. Joël Tatu, so mona cette émission bo atanga 5 versets bibliques. Hein? Kakete nazokoka kotanga te. Viens mukuna tikaka Ooh, nzambe akopambola bino batata trois bible bato oyo manzambe na ngai nzambe na ngai loba na Roger Baka quand tu parles de Roger Baka moi je peux le craindre na craindre le mais tokobetela nde biloko hein à part Roger Baka euh, nani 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 ana Congo na ngefo na zolo eh, parce que nous nous sommes les chrétiens on doit suivre eh, la constitution c'est Bible alandi Bible alors place moko tozo condamner Marcelo wana eza te mais mm. kote ya biso bato baafricain mm. hein papa bazo condamne marcelo moke parce que alingaki mama branche mingi mm. soki oki baprédication na ye kaka mama branche mama branche mama branche lelo mpe aye koyo abandi mpe ester ester ah papa bozo embrouille biso papa tika botika badiscours wana ebandi mpe ester ester mais sikoyo nous allons où pasa maselo ntina moko oloba na étranger eza te Hein? Ouattara bali française. Première dame ya Côte d'Ivoire. Bazali ebele. Hein? Hein? Sassou, origine ya mama wana nani? Congolaise ya biso Zaïroise. Zaïroise, c'est bazali ebele. Hein? Oyo azali na Guinée. Hein? Capitaine major euh, colonel akomi akomi président. Abala nani? Française bazali. Mwasi alanda toujours nationalité ya mobali. Yo longola po étranger. Tout ça étranger tobanga ye. Tolinga ye koleka ma blanche. te mama blanche tolingaki ye mingi mpo azalaki moto na biso congolais na congolaise mm. ça dit quoi nazwi constat moko papa ngefa lokola euh, boza mwana bokebi na makambo ya marcelo trop afunda bato na tribunal mingi ah, ngai mpe handicapé loboko na lokola ekufi papa nakokufa kuna pardon limbisa ngai abelaka na ngai papa ye na tribunal asakani te yango omoni bapaster bazoloba te Même Denis Lessie, Alika bonne chance. Bonne chance, amoni ba grimace, masela sakanaka te. Papa bolimbisa biso, ngai mpe handicapé loboko na lokolo ekufi, nazobanga na lokufa komi makala ekoka te, ye deux fois te. Ah, mwasi ya Ngalatsa, docteur Nga akufaki. Dans, euh, dans 11 mois, docteur Ngalatsa abalaki mwasi. Mais makelele ezalaki te mpo na nini? Pourquoi makelele te? Est-ce que Marcelo il est plus grand que Ngalas? Non. Marcelo aza plus grand que docteur Ngalas te. Bon sikoyo ya docteur Ngalas, mm. sikoyo makelele esalemaki te pourquoi Marcelo? Plus d'actualité. Voilà, Congo Liziba TV, merci na ba abonné na biso, ba tutu botalaka émission na biso, ba vérité a na kati ya Congo Liziba TV. Surtout surtout ba abonnes na nga surtout ba maman oyo bolingi emission na biso ba verite oyo bosepelaka penza na emission na biso merci lisusu na ba partenaires lokola FBT misala nde FBT là je vois mon papa que j'aime beaucoup papa Paul Fikipo na maman Nathalie Fikipo na pesi yo mbote bisika ozali sans oublier aussi que esepelisa balobi esepelisa ya Nana Takaza maman Nana Takaza Koma papa lopango maman lopango na mbongo ya mukie ozui lopango na yo grace ya esepelisa fondation sans oublier à ma soeur que j'aime beaucoup ya Gisèle et Tati maman Versace motema presse Giclo Winner Oyo atikaka ngai te aussi que Amovie Kevin Kamuzuna. Je te salue, napesi yo mbote bisika ozali mpe na baye banso bolingaka émission na biso ba vérité. J'espère que toza na ba sujet oyo tokolobela lelo plus a na kati ya chaîne na biso. Merci, merci, nalingaka bino parce que bopartageaka mpe bosalaka ndenge tolingaka kosala. Aussi que lelo toza na ye lui, c'est le pasteur, le prophète John Ngefa, oyo tokosolola ne a plus. C'est ma première fois nayambe na plateau na biso a ya Congo Liziba TV. Esali nga d'abord plaisir ya koyamba ye, ya kosolola na ye, parce que il faut kosalaka baémission na bato ya mayele, esalaka toujours bien mpe esepesa, surtout baprophète nyonso, bapasteur nyonso ya monde entier. Aussi que babi rendez-vous le 23 août, makambo ezali toujours. Je suis avec elle, il s'appelle le pasteur Ngefa, John Ngefa, oyo nga Lekechu esepelisi nga mpenza koyamba mbala liboso na kati ya plateau na biso. Boni, papa Ngefa? Ok, DG, Nzambe apambola yo. Amen. Ezali première fois na plateau na yo. Nayokaka yo, nalandaka yo, tout cela. Et puis chaîne ya chaîne monene ezali parmi bachaîne oyo bato balanda yango partout dans le monde, parce que vérité mpe ezali na kati. Na yo moko mpo ozali star monene na kati na makambo oyo. Nzambe apambola yo. Omoni, ndeko, kolaa kolamuka eza habitude. Amen. So lelo tokutani lelo mokolo mpo tosola lelo, Nzambe moto andimi, parce que Lamentation chapitre 3, 37 à 39, Ecclésiaste sobi na chapitre 8, verset 8, moto akomi tuta tolo te, pema aza na yango, pawa azopesa yango, maloba azoloba, Nzambe nde mopesi na yango. Yango lokumu masanzoli ezonga epai ya Nzambe. Amen. Vraiment, plateau oyo ezala béni. Moto oyo ayambi bino na Matthieu 10, verset 40 à 41, ayambi biso Yesu, ayambi Yesu, okotika lipamboli oyo. Alors va, tobanda yango, ata mwa 3 minutes na prière, 10 minutes, mpo Nzambe ayeba kosunga. Tata na lola, natiki Liziba TV na maboko na yo, tiki DG na ye na maboko na yo. Yawe, Matthieu 10, verset 40 à 41, makolo ya mosala ya Nzambe nyatami yango epesaka lipamboli. Yo lobi na Isaïe 52, verset 13: "Mon serviteur prospérera, il montera et il sera très haut." Tika ete ndeko ya sikoyo yamba ngai azala lisusu, amata lisusu koleka oyo ezala mpona esengo na Nzambe. Natiki République démocratique du Congo na maboko na yo, surtout président Tshisekedi na maboko na yo. Pesa ye sagesse, science, intelligence okopesa na Salomo. Psaume 127, verset 3: kolo soki amibateli, soki omibateli te, ezali kaka pamba. Totiki mpe bandeko bana Est na maboko na yo, Goma, Bukavu. Psaume 34, verset 20: "Le malheur atteint toujours le juste, Dieu l'en délivre toujours." Je crois ete libération na bango ezali prêt. Tokobunda na kati na mboka oyo, tokoteka ta maître moko te, parce que ezali mabele oyo ya kati na mboka na biso. Ateki mpe bacameraman na maboko na yo, sunga bango. Mpe ndako oyambi mosali na yo, opambola yango. Yawe, tala bandeko oyo baza na mibembo sika. Ekolo yo ozala pilote na bango, soki bakomi eza mpona lokumu na yo. Tala baza na mbeto na hôpital, Kolo, bazangi misolo, yo ozala monganga na bango. Oyo bakei kobota siko, papa, na césarienne, 2500 $, baza na yango te. Zela sage femme mpe médecin na bango, so babotisa mpona lokumu na yo. Oyo basisi kokufa mokolo na lelo, pepisa bango na esika na bule, bazila enlèvement mpe église na yo. Nkolo, nasengi kimia, boboto, esengo banda na biso mpo sukisaka biso. Napesi Leketu na maboko na yo, pesa ye lisusu mituna na ye, biyano na ngai, sagesse, science, intelligence, po ete eza mpona lokumu na Nzambe. Napamboli yango nakomona Tata mpe na Mwana na Molimo Santu. Amen. Amen, prophète Ngefa, amen. Sikoyo tokobanda masolo mpe tozosolola. J'espère que bato baotala biso na minute oyo, surtout vieux na nga Kevin Kamozuna, je te salue, aka na problème te. Ve tosololaka sujet ya bonzambe. Yango nde lelo république ebouge, monde entier ebouge concernant ba ya pasteur na biso aotaka koperdre mwasi na ye, mama Blanche. Lelo tomoni mama Ester aye. Nakoki koleka sujet oyo boye te sans que nayamba yo. Yango moke naye koluka yo mpo tosolola mpenza makambo yango. Mokili elobaki, tomonaki nyonso oyo elekaki na kati ya réseaux sociaux. Population etomboki, bato balobi, baanalyse ekei, ezongi, famille ye, baaudio ebimi. Tolai, tolamuki boye, toye komona papa Marcelo, pasteur Marcelo, aye koprésente biso mama Ester na chaire en public na kati ya église. Je sais pas si olandi koloba na ye oyo alobi wana. Nayebi te, tokoki koanalyse nano moke na makambo to tomona sikoyo. Bon, merci mingi, ndeko Leketu. Ngai nakoki kokamba kaka na Bible. Ah, oui. Parce que Exode 20, verset 16, tu ne porteras pas de faux témoignages avec ton prochain. Moi, je ne suis pas ennemi de Marcelo, ou ennemi à compassion. Mais nous reflétons l'image de Christ. Soki lelo église ezokobouger, mokili ezobeba, c'est la spiritualité qui domine physique. Jamais physique ezodomine spiritualité te. Nakopesa exemple, corps yango evandi, eloko ezopemisa biso tozotala te. So asali pema, ezobouger, je ne vois pas. C'est l'esprit, hein? Yango nde soki elongwe directement, okomi cadavre, hein? C'est fini pour toi. Yango omoni ete biso asali na Nzambe, soki Yesu azoloba na biso na kati na Philippiens chapitre 3, 17 à 18, soyez mes imitateurs, faut tolandaka mpe Yesu moke. Mpona likambo ya pasteur Marcelo 1, bon, ngai nayebi mpe tozali côté moko te. Eza pasteur, église ekoma ba groupe, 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 groupe. Non, tozali côté moko te, parce que bango na bagroupe na bango, bakabale juif baza wana, billuminati baza wana, bao baosambela Nzambe ya solo baza wana. Donc eza confusion totale. Il faut komona yo chrétien leketu, place nini yo okoki kotia makolo. Nous, nous sommes comme les avertisseurs, les sentinelles, ce que dit la Bible, Ézéchiel 33, verset 7, hein? Parmi les sentinelles ya Congo, Ngefa aza na kati. Parmi les sentinelles ya Congo, Roger Baka na kati. Parmi les sentinelles ya Congo spiritualité, hein? Denis Lessie na kati, hein? Denis Lessie aza na kati. Attention, il ne faut pas minimiser Denis Lessie. Makambo mingi alobaka, ce sont des réels, mais bato amona yango aventure Ludovic. Ce n'est pas Ludovic. Baza na kati. Soki likambo ekoti na mboka to likambo ya spiritualité, bapasteur nyonso wana nie, personne qui pas silence radio. Ok, tozoboma image église. Nake mpona pasteur Marcelo, mpona koma motuna na abali, abali mama, abali mwasi mosusu, mama Esele, tout, tout, tout cela. Ça dit quoi, monsieur Leketu? Bible elobi clair na Romain 7, verset 2: soki mwasi na mobali bazali libala, eza na loi moko oyo ekangi bango, loi mariage, hein? Soki lelo mwasi akufi ou bien mobali akufi, Bible epesi délai te ke mobali akoki kobala to mwasi akoki kobala te. Ntango avant bakunda yo, meseleketu, bakobenga nganga Nzambe, mpo libala esalemi na kati ya église. Banganga Nzambe bakoya, bakolongola mopete ya mobali to ya mwasi, mpe mopete ya mobali ekozala na kati ya cercueil te likolo. Bazwi yango et puis babomi libala wana. Etango bakoboma libala wana, automatiquement archevêque akozala wana ou bien pasteur akozala wana, akodéclarer mwasi désormais akomi libre ou bien mobali akomi libre. Alors délai ya kobala to 3 mois, une année, 2 ans, Bible, c'est notre constitution, apesi yango te. En tant que Africain, spiritualité, Marcelo n'a pas fait quelque chose de mal parce qu'il a suivi la parole de Dieu. Biso Baafricain, en tant que les Bantu, mwasi ovandi na ye, mobali ovandi na ye, boboti lisusu bana mikolo ebele, pourquoi précipitation ya kobala mwasi mosusu? Il fallait attendre même 2 ans, 3 ans, 4 ans. Yango moni bato balobaki yango, 2 ans, 3 ans, 4 ans, alongola mawa ya mwasi ne, surtout bana baza na kati. Namonaki même libala ya ye na mama wana, mwana na mwasi wana, elle a pleuré. Si yo Thomas. Sali biloko moko esali mpasi mingi, hein? C'est ça le problème. Donc côté ya coutume africain, hein? Déjà Marcelo asalaki mabe. Papa Ngefa, tokolandela coutume to tokolandela Bible? Tokolandela Bible. Parce que nous, nous sommes les chrétiens, on doit suivre la constitution, c'est Bible. Alandeli Bible. Alandi Bible. Alors place moko tozokondamner Marcelo wana eza te, mais côté ya biso bato baafricain, hein, papa, bazokondamner Marcelo moke parce que alingaki mama Branche mingi. Soki baprédication na ye kaka mama Branche, mama Branche, mama Branche. Lelo mpe ayeki, abandi mpe Ester. Ah, papa, bozobrie biso, papa, tika badiscours wana. Ebandi mpe Ester, Ester. Mais sikoyo nous allons où, hein? Mais ngai na kolinga nabaka na mwasi na ngai, kolinga ngai koleka te, linga Yesu koleka ngai. C'est ça parole na ngai. Omoni lelo oyo premier ministre, lelo ministre en fonction na mbongo ebele, soki ayi kozwa yo, okosundola ngai na bana, okosundola ngai na bana, okolanda mbongo. Parce que la Bible est trop claire, hein? Alobi na biso l'amour d'argent, 1 Timothée chapitre 6, verset 10. Mais ngai na kopréférer oyo oteyaka ngai na chere, oteyaka na Yesu. Ekozala premier parce que Yesu na bateli milimo na biso. Donc même discours oyo ezalaki na mama Esther ya mama Mama Blanche. Mama Blanche, yango ezongeli na mama Esther. Nde tolandi mwa témoignage ne wana, alobi ke aye koremplace mama Blanche te, mais aye kaka kocontinue kaka. Te, ye azali kocontinue, ye azali Jésus na baapôtre te. Ezali Jésus na baapôtre te. Ntango Yesu akei, baapôtre se continuité, biso mpe tolandi yango. Eza boye te, ezali kaka azolukaka moyen ya kokitisa bato mitema, parce que ayebi ke bato balobaki mingi. Pour moi, je n'ai pas condamné mon frère. Mabe ya bamarcelo, ce sont des orgueilleux. Bana écrit na Quoi, bango. Baza nini? Les orgueilleux. Galates 6 verset 3: si quelqu'un pense être quelqu'un, il s'abuse de lui-même. Mais ntango akoprésente mama wana, hein? Pasa Marcelo, ntina moko loba na étranger eza te, hein? Watara bali française, première dame ya Côte d'Ivoire, bazali ebele, hein? Hein? Sasu, origine ya mama wana nani? Congolaise ya biso, zairoise te. Bazali ebele, hein? Oyo azali na Guinée, hein? Capitaine major, colonel, akomi président, abala nani? Française. Bazali mwasi alanda toujours nationalité ya mobali. Yo olongola mpo so étranger, tobanga ye, tolinga ye koleka mama Blanche te. Mama Blanche tolingaki mingi mpo azalaki moto na biso, congolais na congolaise. C'est-à-dire quoi? Marcelo, c'est un intello, hein? Est-ce que bato oyo bazobundisa Marcelo? Marcelo, c'est un intellectuel élevé, hein? Oyoki discours na ye, asali sikoyo apaise. Eloko esepesi ngai koyo, moto na Nzambe, l'humilité précède la gloire. Alobi bopardonne. Alors ntango moto alobi sikoyo bopardonne ye, sikoyo bakota na vie privée na ye ndenge nini? Njobi ya ye, makiki na ye, makembese na ye, sikoyo ya bino na kati ezali? C'est ça le problème. Mais lokola nazwi constat moko, papa Ngefa, lokola boza mona bokebi na makambo ya Marcelo trop. Afunda bato na tribunal mingi. Nga mpe handicapé, loboko na lokola ekufa, papa, nakokufa kuna. Pardon, limbisa ngai, abelaka na ngai papa. Ye na tribunal asakani te. Yango omoni bapaster bazoloba te. Même Denis Lessie bonne chance, amoni bagrimace. Masela asakanaka te. Papa, bolimbisa biso, ngai mpe handicapé, loboko na lokolo ekufi, nazobanga na kokufa kuna, makala ekoka te ye deux fois te. Mais est-ce que ozobanga obisa vérité? Non, vérité ngo nalobi, Jean 14 6, vérité c'est Jésus. Na Bible. Nakei na Bible, Jean 14 6, vérité c'est Jésus. Alors nalobi boye: loi moko epesi te soki mwasi na mobali moko akufi, apesi loi te mosusu 3 mois akobala na ye, 6 mois akobala na ye, une année akobala na ye. Mais nalobi na ye sikoyo, côté ya coutume africain, tobaka nini? Ye abali kaka sikoyo, mobali apoli nano te, mwasi apoli nano te. Donc ezali bacoutume wana. Nani te oyi passe Marcelo bana nabotama na Kisasa. Bon, ngai nabotama na Mbandaka, na ye to ba 30 ans, 40 ans, mais elango eleki, asupporte elanga te. Donc kotia maboko na se ya pantalon, papa, pardon, célibataire, maboko kotiaka mikotu, bozolenga, akoki na ye te. Papa, kote bozo bocomprendre nga, moi je le comprends facile. Akoki na ye te, akoki na ye te. Mais asali kaka mimi une année, une année. Sikoyo tokokama te dur mpo na nini? Abi 7 mois. Non, c'est une année, efa une année. Mais bino bozotangika passe Marcelo, mama ya mwasi ya Ngalatsa, docteur akufaki dans 11 mois. Docteur Ngalatsa abalaki mwasi, mais makelele ezalaki te. Mpo nani? Pourquoi makelele te? Est ce que Marcelo, il est plus grand Ngalas? Non, Marcelo aza plus grand que docteur Ngalas te. Bon, sikoyo ya docteur Ngalas, sikoyo makelele esalemaki te. Pourquoi Marcelo? Hein? C'est ça le problème. Ntango moto asengi pardon, ah oui. hein, il faut tolimbisa ye lokola Bible ebisi biso na Matthieu 18 na 21 à 22 ete tolimbisa baninga bato kosango na sango. Marcelo, c'est un intellectuel, c'est un intelligent, amikitisi. Ntango amikitisi, totika trop Dieu. Et moi, je condamne bino bato ya youtubeur. Vie privée ya moto eza sacré, hein? Eza sacré. Okolata yango mpo bozwaka mbongo na nkombo ya bato. Frère, sœur, frère, ozala faux, ozala vrai prophète, Dieu, Apocalypse jusque Genèse, Dieu défend ses serviteurs. Ah oui. Mais Romains 14 10, nous tous, nous devons passer dans le tribunal de Dieu. Dieu est contre moto azotuka ye. Bamama Kongo alati likambo, mais je n'arrive pas à comprendre, hein? Je n'arrive pas à comprendre, je n'arrive pas à comprendre. Napesi bino verset biblique pour homme de Dieu, hein? Psaume 5, verset 15: ne touchez pas mes oints, ne faites pas mal à mes. Ça, c'est la parole du Seigneur, hein? Dieu défend toujours. Ses serviteurs. Ah oui. Napesi lisusu Psaume 106 verset 16. Ce que Maman Congo fait là, moi je suis pas content de ça. Je ne suis pas content de ça. Hein? Elobi na biso boye. Batelemelaki Moïse na Aaron mosantu na Nzambe. D'autant mabele efungwamaki emelaki bango nyonso. Et Dieu n'a pas laissé ça, atindi flamme de feu likolo na yango bango tout basilaki. Dieu epai ya baserviteur na ye asakanaka te. Romains 14 verset 4. Dieu dit, qui es-tu de juger mon serviteur? Omoni kele bozosala wana boza dehors la parole de Dieu. Hein? Hein? Ozomona bakonseyaka moto na Nzambe. Babangaka ete bakonseyaki papa tosalaki mpo azali moto. Parce que Romains dit c'est trois personnes agissent devant Dieu. Mais vous commencez maintenant à condamner, kosambisa Marcelo. Qu'est-ce que Marcelo a fait du mal? Nandimeli Marcelo te, pas Marcelo na bato na ye. Hein, mais je dis en tant que défenseur du christianisme, en tant que sentinelle à Congo, Ézéchiel 33 verset 7. Hein? Kosambisa ye, eh, parce que basango bali na ye, à quoi c'est, à quoi c'est? Bible epekisi nga na yo leke tout. Na Romains 14 verset 4, qui es-tu de juger mon serviteur? Yoka na Bible lobi. S'il tient debout, s'il tombe, car son maître a le pouvoir de lui affermir yo te. Osomona ke tozali toujours na cadre de Et la malédiction est dans les maisons des méchants. C'est que dit Psaume 20, verset 24. La malédiction est là. Quand tu parles, hein, ozomona ke oluka ba vie, tu as un problème, c'est là avec Dieu. Hein? Tu as un problème. Papa, nazoyebisa bino ba journaliste. Hein? Boza na basi na bana, boza na avenir. Nzambe abomaki Moïse. Na erreur ya moke. Moi, je ne suis pas pour Marcelo. Hein? Ba Marcelo. Prison. Oba ok tribunal. Ya fundaka papa papa papa. Boto oloba na mokolo na makambo mosusu papa ma. Mais nazoloba vérité mpo esunga ngai na bino. Soki likambo ya Bible, Marcelo azalaki na mwasi. Aye korepudie mwasi na ye soki infidélité te ndenge mokuna asala. Aye kobala na Matthieu 19 verset 9. Aye kobala mama oyo Esther. Oui. Automatiquement, il a commis l'adultère. Bana nyonso akobota na mama Esther, bakoza bana ya libebi, les enfants de la malédiction, c'est ce que dit la Bible. Mais lui n'a pas fait ça. Liwe kaboni bango. Nganga Nzambe aye akaboni libala. Marcelo akomi libre. Il peut choisir oyo alingi. Oyo akosala yango. Où est le problème na bino? Lokola bino bolinga matalana, eh, Marcelo po bokotisaka mbongo na kati na vie na bino. Mbongo, ce sont l'argent sale. Hein? Napesi bino conseil, hein? L'argent sale. On condamne les choses qui ne sont pas bonnes. Ephésiens 5, 11, condamner les effets. Namoni eloko na condamner Marcelo eza te. Pour moi. Mais côté Afrique, encore ngai bantu, nazali pe africain, na condamné parce que akoki malili te. Akoki malili te, malili esale mwa loyenge, il faut je le comprends. Voilà, tozongi mwa moke na sujet nde tobiki mwana mwasi alela akokaki mpenza choc wana te. C'était important bana bazalaka na mariage yango. Bon. Natandi makambo yango ezalaki ok, je sais pas. Marcelo alobi eloko moko. Epesi nga mawa. Ok. Yesu ayembi ntango bazobeta fimbo. Po Yesu azwaka mpenza ba bimponda solo. Bandeko na nga nasali bino nini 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 boyanula. Ezali parole moko ya pasi. Hein? Et Marcelo a dit ceci. Malgré tout ça, nasengi bino pardon. Ya mibale Marcelo alobi lisusu boye. Nayebi émission no balanda yango partout monde entier. Nayebi. Okozwa mpe ba retombées ebele. No ya malamu na ya mabe. Oyo mpe akofinga ngai, oyo bamesana kofinga. Babangaka te, fumanga na mama na yo, fumanga na mama na ngai seloko te. Kofi alelaki wapi? Hein? Oyebi Kofi alelaki, babengani boro mère na ngai, boro mère na ngai vraiment, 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 c'est bon, biso topesana, bakofinga kaka. Ngefa yo, faux prophète, bakofinga yango. Fumanga na mama na yo, sika fumanga na mama na ngai esalaki. Hein? Eza boye oyo nazo biso vérité. Yango tongo toloba boye, alobi boye. Bana oyo ba perdre mama na bango. Ah oui. Côté mosusu Marcelo reconnaît. Hein? Azo reconnaître bango. Bolingo bana wana bazalaki na mama na bango bakopesa Esther te. Bakopesa Esther yango te. Sauf mwa mwana ya moke oyo atiki ye, oyo akobokola ye mpo mosusu abokoli bango. Ya mibale Marcelo alobi, ils ont perdu leur maman. Boluka mpe ngai te nakende. Batika ba orphelin. Hein, mais c'est mawa. Hein? Parce que ku ezali ye Marcelo azozwa babenga yango na bamongo, babenga yango bimponda, bibotu. Babenga yango bibotu, bimponda. Azozwa yango papa. Oyo mokili mobimba on parle de Marcelo ekomi nano Afrique. Di makambo ya pasteur Marcelo etiki ya biso ba congolais ezali lisusu ba ivoirien ba malien toboyi yango. Toboyi yango parce que toko perdre Marcelo aza mutu papa azo azozwa biloko wana sikoyo bana bakotikala nani quand moto amikitisi alobi bopardonne ngai hein alors ya mibale alobi ete bana wana mama na bango akufi boluka mpe te ngai nakufa mpo batika ofele. Qu'est ce qu'on pourrait faire maintenant? Ngai nalimbisi Marcelo. Voilà, olimbisi Marcelo, mais lelo tomoni basortie médiatique ezobima trop, même na famille, bafrère ya mama Blanche oyo babimi, bazo basortie médiatique, surtout toyoki bazosenga acte de décès oyo ndeko na bango akufaki, batikaki komona yango te. C'est important aussi na famille ya mama Blanche. Bon papa, soki mwasi abali, Bible biso na Ephésiens, akotika baboti, akotika baboti, bakoma eloko bo moko. Boyebaka boye, dot oyo boyokaka, dot, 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 eza basombaka motu. Basi ozomona wana basombaka, kosomba, basombi yo kosomba. Ngai naboti bana basi ebele, bana mibali kaka mibale, mais bavéritable bakoko na ngai, bapetit fils na ngai, bana ngai mibali, ozo comprendre? Mais bana basi te, bakobota epai mosusu na libala na mboka mosusu na bapaya. Bana na ngai mibali nde wana, nde bana ya koko na ngai mpe nde bavéritable bango wana. Parce que nini? Babalaki ye kobala Pasteur Marcelo abalaki mama Blanche, akomaki ya ye. Yango mo ntango akundaki ye, famille esangisaki mbongo te. Pasteur Marcelo akundaki mwasi na ye moko na baconnaissance na ye, na gouvernement etiaki maboko. Eza acte de décès, eza acte de décès te. Moto sa akufi akosekwa lisusu te. Et puis acte de décès bazosenga wana ekomami ya monoko nini? Ya baturki bokoyeba wana kati na bino ngo bazoluka tu wana, bazolukaka mindondo, tout ça bazoluka mindondo. Mais ngai nakoconseiller famille mibale boye. Ah oui. Grand frère ya mama Blanche atelemi, pour moi c'est le faux témoignage. Exode 20 verset 16: sur le portable de faux témoignage avec son prochain. C'est ngai na connaître Marcelo bien. À la prochaine fois nakobimisa mobali na ye qui a vu, qui n'a pas vu, nyonso wana. Genre wana eza nini? Nous savons, les pasteurs ebele na ville ya Kinshasa baza bahomosexuel. So omoni ma pasteur Kochu, yo mona oza monene ti, mais amoni kote ya nsima fela kuna ekiti mwa boye ti mobali ye wana makasi yango wana. So omoni kaka kote ya nsima pasteur mangane vimbi boye, azwaka yango, eza ba maison na bango. Mais napesa exemple na yo, oza mbinga koso molai, mais nata kota nsima kuna mobali azalaka boye, ebeti mwa boye, ngabi mobali yo. Mais namona kuna boye na bi oyo adekecu aza pola awa, deux trou to quatre trou, cinq trou epa adekecu, parce que biloko yango ezali nakosi yango te. Bajournaliste baza na yango, bapasteur baza na yango, eza monde ya showbiz, bamusicien baza na yango, mais toyebaka bango na Matthieu 7 verset 16. C'est-à-dire quoi? Conseil ngai nangi napesa yango oyo: parce Marcelo, j'ai suivi ma famille à Maman Grace. Maman Blanche. Maman Blanche. Nous, nous sommes les Baluba. Baluba betaka kaki ya moya. Mbula eza te, Baluba kaki ya moyi boye, kla, moto akufi, ake aziki ya. Alobi lokola yo osali gangi, tokolukana sikoyo elongo spiritualité ekomi sikoyo physique na kisorcellerie ekoti na kati. Moi je suis mpe nazosala dossier wana na makambo nyonso eleki. Conseil nakoki kopesa famille ya mama Blanche bo, pasteur Marcelo aboti na mwana na bino cinq enfants, bozali na famille na pasteur Marcelo, bana wana baza toujours kote bo mibale, kote bo papa na mama. Soki bolingaki mama comment on Grâce Blanche, mama Blanche ya solo, bosala Proverbe 10 verset 12: la querelle amène les gens la haine, l'amour couvre toutes les fautes. Botala bakoko na bino, ils ont si l'avenir parmi bana pasteur Marcelo. Pasteur Marcelo, c'est un bourgeois. Bana wana bakoyeba nzala te, mpe bakozala élève bamosusu koleka mama Blanche, bamosusu koleka papa Marcelo. Attention, ekozalaka avenir ya famille. Ntango ozoluka baconflit wana, bondoki ekoki kokɔta, obandi koboma bana wana. Babolandi nga, on pourrait aussi boboma bana. Tokolakisa yo. Moi je connais, moi je suis un prophète. Ce sont des tactiques diaboliques. Nasali cours ya démonologie, étude des démons, comment il opère. Nayebi sorte nyonso ya demon ndenge boperaka. Hein? Babanda kolia mwana moko moko, tokolakisa Marcelo. Soki pasteur Marcelo na Nzambe ya solo te, ekozala mawa. Eza désavantage. Nayebi na pasteur Marcelo. Na, na, na bolingo gangi azalaka te. Hein? Apese, bosolola. Bozwa mbongo oyo ekoki mama Grace bosalaki le po mama Grace akutaki yo na ba, ba audio. Sans mbongo, sans quoi, eloko te. Nyonso ozwi na moko ya mama Blanche. Parce que a contribué pe na œuvre oyo oyo lelo okomi lo Marcelo, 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 Marcelo. Kamata ata 1 million de dollars, ata 2 millions de dollars. Vous êtes millionnaire. Pesa famille wana. Bimisa biloko nyonso ya mama Blanche. Nayoki ayaki na saki moko ya 25 000 $. Bopesa yango te. Azalaki na bijou. Nayoki su mama Blanche, nalobi na yo, namoni te, eh papa. Oyoki nde tozoyoka. Nazobanga kosambisa na prison. Nazobanga, pardon, olimbisa ngai. Nalobi yango, nalobi yango clair. Eh, nayoki koyoka, namoni yango te, nakoloba likambo oyo ngai namoni yango te. Oyo oyebi. Eh, ata so magistrat abenga bi papa, limbisa ngai, nayokaki koyoka, namoni te. Alors bango bakoétudier, bango bayebi yango. Hein? Et mama Blanche na compte ezalaki na 1 million de dollars. Motuna natunaki. Mama Blanche na compte na 1 million de dollars. Commerce nini asalaki? Affaire nini azalaki nango? Est-ce que gouvernement ezoko payer mbongo akoma mbongo wana? Moto ayebi nyonso kaka nani? Nzambe. Pakamata mbongo wana. Obakisita 1 million, 2 millions. Hein? Mwasi ala côté ya papa mpo mwana ekosapese. Guerre oyo ezokende oyo ezoluka 1 kodéstabiliser yo, 2 église wana Compassion ekopanza na bato ebele bakobima, parce que biloko ezobima na bamama Jacques ya Congo na bato oyo mitema mabe oyo balati yango. Moi, je ne peux pas être Judas Iscariote. Ah oui. Hein? Et je ne peux pas être Caïn, parce que la Bible me dit, 1 Jean chapitre 3 verset 12, ne ressemblez pas au Caïn qui a tué son frère. Hein? Et je demande au pasteur Marcelo, omoni bajoue tatu wana bazosauve pasteur Marcelo te. Banani? Bajoue tatu. Ah, ok. Babenge alias Lumbumba. Hein? Hein? Oyo yo omona baboulevard ya boye, pasteur boulevard mpenza boye ya Lumbumba. Joue tatu akosauve pasteur Marcelo ndenge nini? Tambola na baconseil ya malamu, tambola na bato malamu, leketu okende liboso. Oyoki so otambola na bato bakoporte eloko te, ezali mabe. Moto abimisaki brakatabra wana, c'est joue tatu te. Eya na baréseaux sociaux. Ba, c'est quoi? Eza maloba nini? Brakatabra ezali baévocation ya Satan. Ntango ozwaki na école primaire, soki magicien azo évoquer, abimisa bombo to abimisa eloko to nyoka, alobaka brakatabra bra, brakatabra bra. Joe tatu alobaki yango, eyaki yango. Ya mibale, joe tatu wana abimi awa, alobi ndenge bino bozali, bino tu awa, mama, papa, namoni na hotel. Bango monaka na hotel, guerre ese bayebaka te. Namoni na hotel wati kaleso ya pembe, fumangani, mwasi azali boye, ezalaki ya pagaille. Ça peut Bible ezoyebisa biso na Romain, Bible ezoyebisa biso na Romain 16 verset 17 à 18, malheur ya bato baza na scandale na kati ya église. Kaka tato abimi alobi yo Jésus na nini moko aloba te ke bato balinga ngai. Hein? Hein? Napesi défi na Afrique francophone mobimba. Nazokende kaka likambo Marcelo, nayebi te so Marcelo ayebaki yango. Na Afrique centrale mobimba, balakisa ngai esika Yesu alobaki ete balinga ngai. Et puis alobi yango na ndenge ya makasi oyo epesi biso mabe mingi koleka. Si ndeti abaki esika nini Yesu ayi balinga. E balinga ye, moto alakisa ngai yango na ndima yango, papa. Est-ce que ezali? Omoni, nazotanga ti. Omoni na vie. Oui, j'ai Galate 6 verset 3, si quelqu'un pense être quelqu'un, il s'abuse de lui-même. Bible eza elanga monene, moto akosisa yango te, mais il faut de l'inspiration mpo bimisa yango, parce que komisa eloko batie libanga monene na singa, babwaki na mai, kufa na yango, ou bien bismillah, bakati ekingo gba mpo bamosusu. Mais kotouche Coran te. Quand tu touches Coran, c'est fini. Hein, musulman, soki otouche Coran, babenga yango baverset satanique. Soki obimisi yango, tu es parti, hein? Ah oui. Okorisquer famille no mobimba. Batatu bazoblaguer na bato parce qu'ils ils voient les gens comme les imbéciles. Nous sommes là pour vous, pour défendre l'évangile de Dieu. Jean 14 verset 15, si vous m'aimez. Ye alobi ça c'est ancien testament. Motu moko verset moko ezali te, j'ai mis raison de tout awa ti eza te. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. C'est verbe aimer. Ezali soki bolingi ngai. Yesu asenga bato balinga ye. Tala tala batrombondo. Soki adevelopaki yango bongo, pourquoi? Mais je ne sais pas, trombondo na eloko emelaka oyo shisha. Shisha so batie, omoni shisha, bazwi shisha basangisi na trombondo na oyo abenga bombe, epesi yo danger lumbumba na mutu. Alors oyo soso bascandale, ce sont des gens qui amènent le scandale dans l'église ya Nzambe. Aprovokako te na baparole na bamateya ne? Eloko moko te, asaka bascandale, bascandale. Ok papa. Jean 14 verset 21. Je demande à Marcelo, pasteur Marcelo, Amos 3 3. Deux hommes ne marchent ensemble être convaincus. Batatu ba bamia bien. Faut se séparer avec ye. Ye nde azobebisa o mpenza parce qu'il est pourri. Apocalypse chapitre 3 verset 14 à 15, Nzambe asanga bango. Ce sont les n'ont pas froid, ni bouillon, ni bouillon, ni froid. Moi, Dieu, je vous vomirai de ma bouche. Nzambe asanga bango. Donc, dans Jean 14 verset 21. Celui qui aime mes commandements, garde, garde. C'est lui qui m'aime. Et je l'aimerai et je le montrerai à la droite de mon père. Sikoyo abi nini? Moto atosi mibeko na ngai nde wana azolinga ngai. Ngai nakolinga ye mpe nakolakisa ye epai ya tata na ngai. Tatu bangi yango amelaki eleki babangi nyonso. Et puis afungoli miso na ye, jamais, jamais de quai de vie. Hein? Depuis ya chicha. Hein? Avec mélange na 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 tout le monde. Mais tu vois qu'il y a ça là, miracle makasi. Quel miracle? Koleka peut-être bino. Matthieu 24 verset 24. Plusieurs fois prophètes se verront, ils feront des prodiges de miracles. Ce n'est pas moi Dieu. Papa, omoni nga tami liboso na yo. Jana kota na sisi na suka na yebiso mpona miracle na tatu. Jacques chapitre 1 verset 12. Mpo tatu wana na kombo na Nzambe. Soki namoni bo nakobeta ye na kombo na Yesu. Mama na ngai, oyebi Bible oyo, tokopanza na ngai na nzoto, nakobeta ye. Nabi, me nalobi musulman tozwa moto akata kito mpo na kombo ya Allah. Mpo akoma Mahomet papa. Yesu asali bino na kombo ya lokuta oyo botisi bino bana, apesi bamituka, apesi baavion. Bokominimize ndenge wana. Nakobeta tatu. Ok? To nakuta ye na hotel, akoti na ekota wana, nakosimba ye, nakobeta coup de tête. Hotel ope okende. Oh? Ibokende hotel. Papa toyakoba na intere wana koba na ata bishi te papa. Hein? Koba yango ya ndenge nini papa? Tika biloko ya soki bakoba vraiment. Hein? Mule eza wana oyoki mwa yo yo pemi na mule nano. Ote mpe mwa miso ya mokili eki pepepe. Kombo ya tata mwa akoti na kami na ki. Ese tuza koba papa. Ah, hotel mwa J. Eh, J, J wana na bango ya makembisi na bekomisi te. Tokei su na tatu wana. Bangi yo tatu amelaka oyo ayeleki. Jacques chapitre 1 verset 12. Il faut toujours le soubassement, hein, et c'est la biblique. Et l'homme qui porte, qui supporte la tentation. Car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie du Seigneur, et le Seigneur l'a promis à tous ceux qui aiment. Sikoyo euti pata toi. Hein? Euti wapi? Atangaki yango te, ayebi yango te. Okamati nanga mpo na miracle papa. Nake na Matthieu 24. Matthieu 24 verset 24 à 25. Parce qu'il faut boyeba Biblia. Hein? Un pasteur qui ne connaît pas la parole de Dieu. Et puis epesanga mawa mingi archevêque bakombo Papa Noir akobima na Congo. Hein? Papa Noir akamba te, babengi Kakenza kuna mpona makanga taipa sango. Mais yo ozoboye, asalaka baconversation ya biya minene. Kosala minene. Baeurope, partout dans le monde, bayaka. Basombaka bato. Nga moko koma na poto asa bacompassion na kobuka Europe parce que j'ai la vérité. Je te dis la vérité. Na naza te parce que nazwi no moyen te. Nga na na moto te, nga batobola nga kuna te, nakokende ndenge nini? Fo batobola de madusu bango bazokende. Ayebi Bible te, koexplike biso comment ayebi Bible te. Nani? Joël Tatu. Joël Tatu, somona cette émission bo atanga dans 5 versets bibliques. Hein? Kakete nazokoka kotanga te. Vie mukuna te kaka nzombe kopombola bino batata trois bible bato oyo manzambe na ngai, nzambe na ngai. Loba na Roger Baka. Quand tu parles de Roger Baka, moi je peux le craindre. Na craindre le na toko beta nde biloko. Hein? À part Roger Baka, nani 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 ana Congo? Nange fona zolo. Qui peut maîtriser la Bible comme moi je maîtrise, comme Roger Bach? Il n'y en a pas. Faut dire la vérité. Hein? Na miracle olobi. Matthieu 24, verset 24. Mpe na kotanga na 25. Car il se révélera les faux Christ et les faux prophètes. Il fera des prodiges et des miracles. Au même point, il séduira même les élus de Dieu. 25 elobi, voici je vous annonce davantage. Ya biso ba faux wana. Nani bamemeli bato kabali juif awa batatu te. Mwasi ne juif, juive. Nani biso ba science occulte na bakati église. Soki na ba pyramide baotonga batonga ba pyramide. Pyramide, c'est franc-maçon. Hein? Nalingi Leketchou nabimisa, nasauve ba âme ya bato. Bobima bisika wana. Hein? La mort est dans le pot. C'est le prophète qui parle. Leketchou, kotala nombre ya bato te. Baeglise ya mike mike, omona kaka nini, 20 personnes, 30 personnes, pasteur abebi te, Nzambe aza wana. Oyo omona bamillion de millions. J'ai eu mon frère akendaki koteya na église ya Denis Lesi na Bandundu. Akomi premier jour boye, pa abeti 15 personnes. Bengao akemi ana moko atali, abengi, abitala bapasteur na bino to bazwaka biloko leben akufa pola. Akepa mare mare, abi kende kosala nzongo enene na po asali aye nango, bakusu base multiplie, abi nombre bakusu bato baka na campagne neben de 20 personnes, asali 5000 personnes. Abi beta boro mibale, abeti boro mibale, 50 000 débordé. Mama ayebi bapasteur ya kini so basalaka bacampagne na bango, baya kozwaka biloko epai na ngai awa na Bandu. Nabi neben Bible eyebisi biso, Matthieu 18 verset 20: là sont réunis deux, trois personnes à mon nom, je suis au milieu d'eux. Okoti na esika oyo neben okokufa neben. Master azongi Kinshasa après 2 semaines, akufi na ndako. Esima kokufa na ndako, toke otie na morgue, apola sur place parce que condition nango yango wana. C'est-à-dire koyeba kolobi miracle, miracle eloko te. Le plus grand miracle, moto abongwama, yeba Yesu. Oyo tout etikali, c'est rien. Ngai moko nazoloba oyo, mwasi nangaki na cancer ya libele, hein? Leki na médecin, cancer, tout, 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 et j'ai prié Dieu, cancer porté disparu. Ngai moko tanga kote na président koya oyo nayaki, président yambaki ngai, babeti ngai cancer ya prostate généralisé. J'étais mort et j'ai commencé à pourrir, hein? Na dépensé 15 à 18 000 $ mpo na nzoto na ngai et aucun médicament. Et j'ai prié à Dieu, j'étais défendu, il disait la vérité. Nayebi ke monganga professeur abi nazokufa, est ce que kosala quelque chose mpo na ngai te? Na ntango nazolela comme Ezekiel a pleuré, na moi des livres, livre devine livre souvenir. Bolamu nyonso nasalaka na bato ezongisanga na vie. Je suis là. Miracle, ozoluka miracle ya papa. J'étais à Pointe Noire, nabondeli banquier moko akufi, abendi te mwana akufi, abi jamais mwana ayi bien naya balongola molimo mwana batia na se akende moko na. Je l'ai prié pa asumbi, abiki, aya na vie, abota bana misikati. Esi tobetaka tolo. Quand Jésus guérissait les gens, abai kende koyebisa bato te. Lelo baeglise ekoma baboutique, ce sont des commerçants, base déguisé ange de lumière. Oyo Bible ezoloba, ce sont les Satan, basatan. Il fait la publicité. Est ce que soki na bonge bokwei te to obiki te, problème na nga sans problème ya Jésus, parce que toujours limité Yesu mpo na nini? Yango omoni Matthieu 24 verset 5: car plusieurs viendra sur mon nom, disons: c'est moi qui suis Christ qui m'envoyait. Il se donne, beaucoup de gens ne le croyaient pas. C'est Bible tout dit. Sikoyo koyebisa ngai batatu batatu wana, ngai nayebi 5 meilleurs pasteurs awa oyo nakopesa bango respect, oyo nakotosa bango. Numéro 1, prophète Ekonde ya Liloba, prophète sa grandeur. Le saint pasteur biso to tokutanaka kuna. Oyoki oyo bafali banani, oyo baministre na bafali na banani, tokutana epa Konde ku. Oyo bana edingo baye, tokutana kuna epa Konde. Le seul oyo atondisaka stade de Martyr ye moko, sasangisa sangisa, prophète Ekonde ya Liloba, oyo navandi boye, abondeli mpo na ngai. C'est lui. Hein? Il m'a prophétisé sur moi. Ya mibale oyo nakoki kotala ye beaucoup de respect, c'est papa Kelani Pata. C'est le père de l'église de réveil. Na kati ya église de réveil bazalaki misato: Vernon, Adina Bala et papa Kelani. Mibale bakufi, ye atikali. Ya misato, c'est Kidiamina Kibila, que je donne respect makasi. Ya minei, il est silencieux mais un grand homme de Dieu. Boyebaka ye mingi te. Bango batongi batemple esika, mais atonga temple ya Nzambe monene, ezali Amos Mbali, hein? Et cinquième oyo ngai nakoki kopesa lisusu respect ya koleka makasi, c'est archevêque métropolitain Dodo Kamba. Ye aboyaki magoda ekɔta na église, aboyaki homosexualité ekɔta na église de réveil. C'est pour ça bayaki kolongola ye na makasi, parce adefendaki valeur. Aboyaki bamagie ekɔta na kati. Oyo batikali, nayebi bango te. Voilà, merci na bato ozwa na biso sur Congo Liziba TV. Voilà, tu vois, tozali na tozokende mwa moke moke vers la fin ya koshite na lisolo na biso. Mais prophète Ngefa, obaki likambo moko bike, likambo ayebi Bible te. Biso mo tomonaka peut-être Jésus aussi, bato ozotambola Jésus wana nani, badisciple na ye, mais bayaki Bible te, mais bamonaki ke bamiracle ezosalema trop. Peut-être aussi ke nazongi so mwa moke nsima, yo olobi ayebi Bible te, ayebi kosala mamu te, mais avo akomaki pasteur ndenge nini? Bapasteur mingi bazalaka autoproclamé. Autoproclamé, akovanda boye, mosala eza te, nini te, ayi bo mbonda na ngai na batiakatiaka na meka chance. Mosala ya pasteur, plupart baa bafainéants. Ngai kotanga, nakoyebisa yo, mwa Nzambe abengi ngai, nazalaki ingénieur électromécanicien na Sibe Congo epai papa Bemba. C'est là où Dieu m'appelait: tika mosala, okende yango. Na bandi vie ya zelo. Ngai na papa na ngai tozalaki problème. Nzambe nini wana, nini wana, eloko nini wana, tout cela. Etango na ye nakembaki, nazalaki na foi chrétienne, na bandi na mbunda kobeta te na bainspiration oyo nazoloba. C'est Dieu moto apesi ngai, apesaki ngai nini. Oyebi, Pierre atangaki te. Moto atangisaki Pierre ezali Saint Esprit, mais il a écrit deux livres, premier Pierre na deuxième Pierre, hein? Paul azalaki savant, docteur de la loi, atongi 13 livres, hein? Ezali mpe parmi baapôtre oyo bazalaki wana, bakoma ata épître moko te. Likambo ya miracle, papa, omoni 1 Jean chapitre 5 verset 19: nous sommes les enfants de Dieu. Il faut savoir que le monde entier est sous la puissance du diable. Diable nazopesa bango te, eh? Mais bamission ozoyoka wana, yembeli na bango oyo totume, oyo totumu te, se basirene nde epesaka bango biloko wana. Monde ya bango bandima Satan. Likambo ya miracle, soki totangi awa na Acte d'Apôtre, alobi na biso chapitre 5 verset 18 à 19, on peut lire, hein? Est ce que bavrai miracle to bafaux miracle tosalaka, ebabi yango bamakiona, hein? Bamakiona nyonso batondi ebele, hein? Bangunza, banganga mingi bakoti na kati ya église, hein? Bokamwa na kati ya miracle te, parce que miracle mpenza, non, non, c'est Acte des Apôtres chapitre 2, je crois. Soki totangi yango na verset 17 à 18: dans les derniers jours, je répandrai mon esprit sur toute chair, vos filles, vos fils prophétiseront. Yo mpe okoprophétise, okoki komona, mais tu n'es pas prophète. Eloko ezoboma bato yango, confusion. Un prophète, Ephésiens chapitre 2 verset 20, c'est un enseignant. Si la Bible nous dit: nous sommes fondés sur les enseignements des apôtres et des prophètes, et Jésus-Christ, c'est pierre angulaire, hein? Un prophète doit être un enseignant. Dans la Bible, nous avons deux livres: livre évangélique et livre prophétique. Le prophète doit toucher le livre prophétique. Donc là, Apocalypse, personne qui prêche ça, sauf le plus grand prédicateur du Congo, hein? Ata tondimaki mpo abimisaka bambisi na libumu bato na banyoka na bakokokao, mais c'est Mutombo. Personne n'est supérieur à Mutombo pour prêcher la parole de Dieu, personne. Abimisaka nini? Hein? Abimisaka nini? Mwasi alati pantalon boye, Alati mpenza boye ya jupe boye, azwi soutien, azwi caleçon, atie, azwi jupe, atie, mais ngolo na maseke, atoboli caleçon, akwe pu fana moto. Non, ce sont les magies qui sont entrées dans l'église. Il faut condamner ba ere wana, parce que les choses spirituelles, ça ne voit pas l'ennemi. On voit des gens bazosala baprophétie ya grave. Yo osili baautorité mpe bazalaka kuna. Nga na pasa nakendaka mpe kuna, tomonaka, omona bakonzi biso, basoda baza, bazosala mpe batémoignage: nazalaki na mosala te, nazwi. Tout ça, c'est comment? Ezali soki Nzambe alingi aélever moto, moto akopekisa te. Ah oui. Oyoki, il est supérieur de tout. Et Ecclésiaste chapitre 3 4, chaque chose à son temps. Ah oui. Ngai, papa na ngai, il n'était pas riche, ma mère n'est pas riche. Nabota na famille ya riche te. Nalongwe na Mbandaka, nasala bapêche, nalonga bandunda, nalia bancucu, nakota bazamba mpo nasomba chemise boye. Mon père, fils de l'école primaire, ma mère maîtresse. Tobokwami na famille ya riche te. Ah oui. Heureux te. Mais ntango tokoli, tokoli, tokomi, Nzambe asali biso ngolu. Mon père n'a jamais vu le président, mon père n'a jamais vu le ministre, ni premier ministre, ni quoi, ni général, mon père. Mais lelo naza na bango. C'est-à-dire quoi? Ésaïe 55 verset 12: mon serviteur prospère montera. Ya mibale, nalongo na ndako ya papa na ngai na vélo, na moto. Lelo naza na bavoiture, na bajeep, naza na bajeep, naza na nyonso oyo moto akosala na vie. Ah oui. Mais lokumu nazongisa epai yani Nzambe, c'est Dieu, parce que bamasa na ngai lelo, soki omoni bango, bakombi bakokoba. Ngai aponaki nzela ya souffrance, ya pasi ya Nzambe. Papa, ntango Nzambe atomboli mutu, moto akopekisa te. Moi, le président m'a cherché, hein? Au Jérémie 19 verset 14 à 15, c'est à eux de venir te chercher. Navanda boye, président secrétaire na ndako: président a besoin de toi. Mais qui suis-je? So ngai mpe nasali demande, bayamanga, bayamanga. C'est Dieu qui touche le cœur des hommes. Il faut bato bazala mitema ya kokita. Yango bozoteka banzoto na bino, bobibebisi, bakisi ekoti na kati mpe bokende enfer. Ya Galate 5 verset 19. Ça dit quoi, ndeko? Motuni otuni wana, baprophétie, nous avons les vraies prophéties na bafausse prophétie. Matthieu 24 na Nouveau Testament 24 abi nini? Ils prophétisent sur mon nom, mais ngai nayebi bango te, hein? Quand nous prenons 2 Pierre chapitre 2 verset 1 à 4, il y a parmi vous les faux pasteurs et les faux prophètes oyo bakokotisa colocule sauvage. Parce que lelo nabi, papa, mondele abongisa nyonso. Yo kotenga, oyebisa bango mondele prospérité oyo namoni ete Nzambe alingi élever yo. Ils ont tout, hein? Mondele akende koteya sikoyo nini? Vie éternelle après vie oyo, mort ezali. Babanga Nzambe. Lelo kwa biso ya prophétie, Nzambe namoni ke Nzambe alingi apambola yo, Nzambe alolo. Soki yo bandi na passeport, apamba te, démarche te, po tango okende ndenge. C'est faux, faux prophétie. Nzambe nazolakisa rondonaka babababa araka ishilaka bete likofi na liso, omona soki bagare kobima wana. Brakatabra, bajo wana mpenza Lumumba te, Lumumba mabe wana. Ozokomona élection lokola mboka na pauvreté, eza na mpasi mingi. Papa, Nzambe alesaka mane mbala moko, mane ekoya mbala mibale te. Nous devons montrer à la population. Mundele atongi mboka na mosala. Mboka lokola Chine, Jésus aza kuna te. Mboka lokola Dubai, Jésus aza kuna te. La plus belle du monde, c'est Singapour. On ne parle pas de Singapour. Singapour, c'est paradis terrestre, mais balobaka yango te. Est ce que Jésus aza kuna? Et Bible ezobisa biso, 1 Timothée chapitre 3 verset 10: celui qui ne travaille pas ne mange pas. Biso tokoki kosala te. Heure nyonso na église, heure nyonso na église, heure nyonso na église. Sikoyo mwana yango kobima ndenge nini? C'est l'escroquerie. Ça dit quoi? Anthropologie, c'est le titre de l'homme. Bapasteur bakangi bato na idéologie wana: Nzambe akolesa, akosala, akokende yango, et puis escroquerie nyonso wana. Papa, oyo tozoloba yango ete les gens doivent travailler. Ah oui. Mondele asala leketu, tu travailles, olongo kozwa ngai vie awa moye te. Toye na ndako na yo, ezali mosala. Leketu, soki ovandi kaka boye, rondoraka baba, ishiraka baba, okolia lipa na pokwa te. Omoni kokaza te ke pigeon ou bien corbeau yango otikela biloko okolia te, okolia na sueur na yo. Alors nous devons montrer les gens à travailler, non kokosa bato na nini, na pauvreté. Et plupart les gens qui sont à l'église sont des pauvres parce qu'ils ne travaillent pas, hein? Ils ne travaillent pas, hein? Alors idéologie osi bolongoli yango, totonga Kongo. Soki tolongoli yango te, Kongo ekotikala kaka en zéro. Nalobi na yo, Chine, Pékin, bayebi Yesu te. Hein? Tala nao ndenge ville na bango ezali, hein? Kende na Dubai, hein? Singapour, c'est paradis terrestre. Bazalaka na pétrole, mais balakisi bango kosala mosala. Soki tokosala mosala loketu, tolongoli biloko, toyebi Nzambe abikisaka, Nzambe asungaka, Nzambe asalaka, mais tolakisa bato idéologie ete tokɔta misala. Lundi prière, lokola nazo biso sikoyo na ba 12 heures na baeglise mosusu ekangi, baveni bazosambela ti 17 heures. Ntango nini mama banoteka akosala mosala? Ale, tokomi na 20 heures, intercession. Obloquer bato une semaine mobimba. Sikoyo bato wana bakovivre ndenge nini? To mpe na bandako ya bato somi bandako te, bemebe yango wana sorcellerie ekotaka, motema mabe ekotaka, parce que pauvreté ememaka moto na sorcellerie. Hein? Alors les pasteurs bazoaider bato te. Ça dit quoi? Bakoti baformation, bakoti na baekili babengaka kabbale juif, baye bakangi bato nyonso en otage. Tout ce qu'il fait, oyo ya koloba, bazoyoka plus que Nzambe. Voilà, merci prophète Ngefa. Ce que nazoki mwa moke nsima na eloko oyeli ngai na motu awa, oyebisi ngai président alukaka yo, alukaka yo. Ntango okutanaka na président, idée nini opesaki ye tanke mosali na Nzambe mpona Kongo na biso to mpona Non, président aluka ngai na courage, hein? Président abenga ngai na courage parce que na bi ngai na moluba te, yango ozoyamba ngai te, parce que ozoyamba bapasteur nyonso ebele ebele ya bino. Non, non, e naloba, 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 e asi motema oyi bobenga nanga moto wana. Ntango nakutani na président, papa, ngai na mosala Nzambe. Oyoki? Ah, il y a des pasteurs nani bazoko introduire président na baerreur. Ce sont des pasteurs. Ce sont des pasteurs, ils ne disent pas la vérité. Nalati, nalobi Nzambe, Josué chapitre 1 verset 8 à 9, que cet livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche, médite de lui nuit et jour, lève-toi, prends courage. Nazwi Bible, natie na motema, nakende na courage. Akutani na président, ayambi ngai na honneur nyonso. Grâce mpe na ye, parce que moi bayo ya Kongo boyonganaka makambo. Bachef de l'État ya monde baza kokutani na Yesu. Nakutani na Yesu, ozwi bolingo te bomoi. Nakutani na ye, on a parlé. Président, tozalaki ne na chambre ovale, bureau ovale na ye, et on a prié ensemble avec lui. Véritable chrétien, il connaît la parole, il connaît Dieu. Tosilisi, comme professeur na ye: président, vous êtes très bon, namonana président mokili oyo aza simple lokola yo te, mais votre entourage, c'est foutu. Yo moto ezali président bon. Mais je l'ai dit au nom du Seigneur. Mais je te dis, mais papa, leketu bazolanda biso to na présidence, président il est là. Zela. Hein? Okomi bosami na Nasali na président. Après dosona, oyebisi ye, oyebisaki ye ke vous êtes bon, très très bon, très bon, mais ton entourage. Yo moto ezali. Nayebisi président oyo bakosala mabe lelo akomi, nalobi oyo nalobaka yango esalemi. Alors j'ai dit la vérité devant le chef. Jean 14 6, Jésus c'est la vérité. Et j'ai dit au président, au nom du Seigneur, Bible yango oyo. Tozalaki na bureau ovale, nabi: chef, oza exceptionnel. Namoni mona président akomikitisa koya yo te. Tu es bon, mais moto asebonga na nyonso te. Entourage non mabe, ce sont des traîtres. Réponse ya président ayebisaki ngai nini? Abi je suka réponse na ye. C'est ça que makambo yango ezomonana, ezokondima. En tout cas Tiwewe oyo Kabila atikeli étoile moko, il n'a rien fait. Tiwewe, un pasteur oyo azoteka ndeko na ye ke Tshisekedi ko apesa nyonso. J'ai suivi Tiwewe, papa, elika na Nzambe, kozala eliki ya moto te. Moto amala aza na mokili te. Tiwewe pasteur azoteya, alobi bato mibale akotoye bango na mokili te, ezali Jésus na président Fatshi oyo apesi nga bapete nyonso nde aza na bomengo nyonso. C'est le Tiwewe. Satan a tenté ye comme Judas Iscariote aboma Tshisekedi. Mais sikoyo président akozala na confiance ya nani? Etala bagénéraux na bapoliticien ndenge bazobima mpo na assassinat na ye. Ntango Jean Pierre Bemba bimia makambo na bana président yango oyo, makambo na bana président, makambo nyonso bana président Tshisekedi, yango ezosalema. Olobelaka ye. Nalobani makambo nyonso, papa. Azolanda biso baservice président. Tala, omoni ozosala boye na président. Siko mokonzi alandaka biso mpenza boye. Omoni émission na yo, émission ya Lendele, émission ya Stemai, émission ya nini, Jérémi Lwemba, nyonso alandaka yango. Avandi na bureau ovale, bazolanda nyonso. Abiyoka si makambo osalaka biso, nayokaka te. C'est la réponse du président, je le suis. Yango soki lelo wana, papa, ezali te na Nzambe. Yango Psaume 127 verset 3. Nzambe moto abatelaka bato. Et soki okamati susu na Somme 33 verset 12 à 16, ce n'est pas une grande armée qui sauve le roi, c'est l'internet. Eloko tosuki wapi? Et le président sima béni, grâce na mbongo président apesaki ngai nde cancer ya prostate oyo nazwaki nde plus de 18 000 $ nde esungaki ngai, mais nabikaki na Nzambe. Mwaza nino ya bien, hein? Apesa ngai dîme, nawanga nakuwa dalo te, nga na dalo te, papa. Nga nazwaki mwa dîme na ngai. Nga nawangani te, nalobi ya solo. Et puis apesi ngai mpe vie, vie mpe change. Ah oui. Nakomi mpe mutu lokola bato nyonso, naotambola na camion. Oyaki noka mpona intérêt na yo. Te, intérêt te. Nzambe nde moto asungaka na ngai, mobola ya pamba, kona intérêt na kozwa. Mais ce que lelo tomoni, Ngefa, presque bapasteur tout bakota na monde ya politique, mais tokomonaka changement na mboka te, surtout bino basala Nzambe bozo ebele. C'est quoi? Ça dit quoi? Ça dit quoi? Ça dit quoi? Ça dit quoi? Bakoti na monde ya politique. D'ailleurs, politique, basala Nzambe bakota na kati nango te. Tolongwa ya Nouveau Testament mpo kokende ngai na Ancien Testament. Qui était David? Il était roi, sacrificateur et prophète, boye te? Non, tozongi na Nouvelle Alliance. Nouvelle Alliance, c'est Jésus. Alobi na donner à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu, mpo akaboli yango. Omoni pasteur Roland Dalo aboyi kokota na politique, malgré bato ne bapasteur bakoti, bakoti tianga-tianga, koti wana tianga-tianga, mais ye aboyi yango mpona likambo ya César. Azonga sentinelle, akengelaka yango. C'est-à-dire quoi? Na badomaine nyonso, badirecteur cabinet, baministre, Kabila azalaki mpe na bapasteur, biloko nyonso. Ce sont les gens, Philippiens chapitre 2 verset 17 à 18, ils cherchent leur propre intérêt, non intérêt de la population. Bayebisaka bakonzi vérité te. Ye akei kuna kaka matalana andoraka shiraka bababababa. Dieu mapa, Nzambe alobaka na bango, mais mabe oyo azosala bango, bayebisaka ye te. Nzambe alobaka na bango. Ah, namoni kosala 10 ans, ah, 15 ans, 20 ans, ah, population nsima na yo. Qui croyait lelo Angola, situation Angola azopase lelo oyo, Eldorado, hein? Qui croyait? C'est Dieu qui a voulu. Esaïe 45 verset 7, ils ont tout pillé comme le Congo. Ça dit quoi? Ezalaka volonté politique. Balobaka bakonzi vérité na Jean 14 16 te. So mokonzi asali mabe, se papa, ozomona nzala te, hein? Papa, mboka ezotambola te. Papa, ozomona banzela te. Papa, akoki na nyonso te, parce que maréchal Mobutu alobaka te: moi, je ne suis pas magicien, je ne peux pas faire tout. La démocratie, c'est le partage du pouvoir. Est ce que bapasteur bazosunga bango? Bakendaka badîme na bango na kobenda balare na bango na makambo na bango, babondela mpe mpona mokonzi ya mboka te. Moi, je suis fidèle avec les chefs. Nasalaki propagande, na défendraka pays, na défendraka ye jusqu'à suka, sans intérêt, parce que si lui, lui aujourd'hui n'est pas là, les Rwandais bakobotola biso mboka, tokozonga na 430 ans ya bombo Égypte. Voilà, merci à nos abonnés, merci à tout botali biso a na kati ya Congo Liziba TV, merci ba tout bolingaka émission na biso ba vérité. Et bientôt là, on va dire ça na chaîne na biso Congo Liziba TV. Tozoki bidana suka, mais tozonga mwa moke nsima na sujet na biso tobandaki ya pasteur Marcelo oyo toti koyoka nyonso elobami, opesi mpe susu entre opesi mpe famille na ye bango ebele. Mais selon mamo toyokaki, nayebi te, pasteur Ngefa, likambo ya komona bana, balobi koko na bango akomona bakoko na ye te. Deux fois seloko bamemi nde tozoyoka kaka ezolobama na réseaux sociaux ke église baboya mona bana, ayoya susu baboya mona na ka wana. Je sais pas, bazokanga ye bakoko na ye. Tant que serviteur de Dieu, okoloba nini na makambo? Soki pasteur Marcelo asali, basali mabe, asali mabe na condamné les Éphésiens. Toconfirme yango te, po ye na bolo kofunda asakani te. Papa, ngai no tokende kuna monene ya kobola banguna deux fois te. Il faut makambo pasteur Marcelo, il faut un peu d'hésitation. Alors ngai mpe sentinelle, en tant que Ézéchiel 33 verset 7, soki pasteur Marcelo asali boye, ngai na condamné yango na Éphésiens 5 verset 11, parce que bana wana bauti epai ya mwana na ye. Ntango otala bana wana, motema ezosala nini? Ezokita. Mwana moko wana ya ndundu wana azwa mama Blanche, petit moko ya ndundu aza na mwasi namoni pena bana tu ya pasteur Marcelo ya mibali bazwaka zolo ya pasteur Marcelo. Namoni mwana wana mwasi pire mama Blanche, zolo mosongo ya mama Blanche, donc aza korefléter image ya mama Blanche. Soki koko na azotala ye mwana wana, abi: ah, mwana ngai oyo, eza mpasi na motema. Ah oui. Kote mosusu, pasteur Marcelo biblique, parce que rando ezali ntango rando ekɔtaka, Biblia eyebisi biso na Galate 5 verset 19: les œuvres de la chair sont manifestées, la haine, jalousie, la sorcellerie, l'idolâtrie. Ekoti. Pasteur Marcelo azali homme spirituel. Mamusu ntongo asali biloko ya ndenge wana, parce que Bible biso na Matthieu 10 verset 35 à 36: je vous envoie, l'homme aura l'ennemi déjà de sa maison. Bazo passer Marcelo pour protéger les enfants, mpo baza nano à l'amiable te, po aprotéger basu bana. Nde alobaki nano tanda nano famille ya mama Blanche batala bango te, parce que nous sommes les Africains, nous savons comment. Ndenge namonaki, ndenge monde ezali. Mais ntango bakoyokana, basololi afe, baso ajuta mwa 2 millions de dollars, apesi bango. C'est obligé. Biloko to bazwaki na ye ti ntango balani comité de bien no elobi yango. Mais aza na bana. Mais aza na bana, problème, akozwa partie na ye. Azwaki bana ndenge nini soki mama Blanche abotelaki ye te? Akozwa partie na ye ata 2 millions mode ekiti, bakoyokana, bakotala kaka bana, bawelaka bana te, parce que bana aza liboto na bango. Mais moi, je cherche, je dis à mon frère pasteur Marcelo, Hébreu 12, 14, cherchez la paix avec tous. Voilà, merci. C'est bon. Merci. Question moi soki elinga na moni awa. Est-ce que un pasteur akolata lokola pape? Pape. Mpo tomonaki Jean Bosco alataki, alataka lokola pape na. Mais nalobi na bino, papa noir akoyimba na Congo te. Nazalobi yango te. Kala baza na baarchevêque, baarchevêque métropolitain, baza na bishop et tout cela. Omoni mboka oyo, pardon. Bon, ndeko, tuni motuna malamu mpenza, parce que il faut bato bayeba yango. Omoni, alati basoutane na babilamba ya pape, c'est-à-dire quoi? Akwei na mobeko. Awa tokei na Hébreu 7 verset 12: quand la sacerdoce a été changée. Sacerdoce ya liboso ezalaki nini? Mpo na olekisa messe to église, il faut basoutane, bapectoral, itume, erutum, e okolata bacorde mpo bata ezoza sacrificateur. Na ntango ya sacerdoce ya kala, soki mwasi aza na règle, akopesa mbote te. Ata mwasi oyo obali ye, soki abimi règle, akobima mosika, akosimba mai te, akolambela yo te, akopesa yo akolia te, parce que ezali souillé. Mais Yesu aye awa kochanger sacerdoce. Ça dit quoi na Hébreu 7 verset 12? Car la sacerdoce change, nyonso wana aboliri yango, aboliri yango. Il faut aussi la loi change, mibeko mpe echange. Ezalaki mibeko ya kala te, echange yango. Lelo ozomona ke na ntango toza na yango, pasteur ayei. Nalobaki no, pape noir akobima kala te awa na Congo. Église, papa noir akobima, ekende mpe candidat. Pasteur ekende aza mpe candidat. Ça dit quoi? Matthieu 23, tokotanga yango na 4 à 5. Bato wana bagrimacier, bagrimasaka bato mpenza, bato ya masumu mpenza, elata bango somo. Matthieu 23, balataka yango mpona nini? Balataka yango na Matthieu 23 verset 5, nalobaki na yo. Ils font toutes ces actions pour être vus devant les hommes. Soutane wana, mosu ate elongi ya koba efaki boye mpo bato bagrimace bango, hein? Bible est bien claire: ainsi ils portent large longue robe pour leurs vêtements. Ils aiment toujours la première place dans les festins et dans les synagogues. Et sept, ils aiment être salués, bishop, archbishop, papa à Rome. Ce sont les escrocs. C'est la Bible qui dit, papa. Hein? Alors, bateli biloko oyo tokomela yango, Ephésiens 5 verset 11, parce que ils ont violé la loi. Maintenant, nous sommes dans le sacerdoce royal. Ce n'est pas sacerdoce lévitique. Il y a la différence entre le sacerdoce lévitique et le sacerdoce royal. Hein? Maintenant, nous sommes dans la sacerdoce royal, c'est Jésus qui est le roi. Il a changé la sacerdoce. Pourquoi encore revenir? La sacerdoce, c'est Moïse, il y a Abraham, il y a nini wana. Ça dit quoi? Ce sont des idolâtres. Ils n'ont pas Dieu dans leur cœur. Ok, merci, merci à nos abonnés, merci na prophète Ngefa, merci na yo. Tokomi na zona suka. Conseil nini okopesa na pasteur Marcelo, na famille ya Mama Blanche pe na libala na bango? Lelo tomoni Mama Esther aye e maloba nini ya sukali pe maloba nini ya bio koloba po kimia ezala, po makelelo ezala lisusu? Kimia lelo, lobi te, papa. Kimia mpenza lelo, lobi te. Eloko bakaka, pasteur Marcelo, na kopesa ye conseil na kati ya mokanda na Genèse, napesi ye boye 20 15: "Restez calme, l'Éternel combattra pour vous." À part calme, pasteur Marcelo, nyonso esili, parce que asengi pardon, à reconnaître. Il faut toyeba kolimbisa ye. Aza lisusu arrogant te. Akende na orgueil te. 1 Pierre chapitre 5 verset 7: "Je m'en fous, m'en fous, m'en fous, m'en fous." Bakokwesa yo, kosakana te. Et puis technologie eza élevé lelo, guerre numérique, okoka yango te. C'est partout dans le monde. Likambo pasteur Marcelo, Baivoirien, Bacongolais Brazzaville, Bamalien, partout, monde entier, on parle de ça. Soki biso défendre lelo pasteur Marcelo te, frère, c'est notre frère, hein? C'est notre frère, nous devons, parce que balati yango mpona bato nyonso. Mais aluka kaka kimia na ndenge Bible elobi: "Les Égyptiens que vous voyez, vous ne les voyez plus." Restez calme, Internet combattra pour vous. Merci, merci à toi, Jérémy Ndembo. Merci à ça aussi à Diego Le Mignon. Bato tout bolingaka émission na biso ba vérité awa na chaîne na biso. Aussi ke bato tout botalaka Kevin Panda, bosepelaka na nga. Déjà bientôt là toza na déplacement mpona kosepelisa bino botalaka biso. Merci à papa Paul Fikipo, FBT misala nde. Merci lisusu na mama Nathalie Fikipo. Merci na Yazizel Tati, aussi ke ya Kevin Kamuzuna, napesi yo mbote. Aussi ke à madame Marité Marité, je te salue, la patronne babi abonga mpenza, MDF maison d'habillement, restaurant, terrasse, makambo nyonso ya kitoko. E tomonani mbala nsima. Biso mami bomolo bolumbu na Anvers, napesi yo mbote. Kolo apambola yo. Oyo batikali na opesa mbote te, pesa eloko, ozwa eloko. Badiaspora koyi maboko makasi mikolo moyen te, tozoyeba te. Nzambe abeta ngo marteau mike mike, efungwa maboko, toyebi te. Nasuki wana. Plus d'actualité.